Shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali kati na mokili mobimba oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso topesi bino bambote mingi. Tokobondela mpona kopesa Nzambe Tata merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo ya koyoka lisusu liloba na ye na pokwa na lelo. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumama, nkombo na yo esanjolama. Ezali kosika ntango oyo Nkolo na maboko na yo ezali biso bana na yo Nzambe Tata Mokonzi kosala partage ya sango malamu oyo nyonso tokosila kosolola Nzambe Tata ezala mpona lokumu na yo na nkombo na Nkolo Yesu Masiya oyo azali mobateli mpe mobikisi na biso nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Lelo tokolobela concernant lelo tokolobela concernant tokolobela concernant lisolo ya lisolo ya ya Nkolo Yesu na na Nikodeme. Tofongoli ba Biblia na biso na mokanda na na mokanda na Jean 3 Tobandi yango na 1 kino tokosukisa na 8. Totangi liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Yesu na Nikodeme. Mutu moko azalaki na kati ya ba Bafarize nkombo na ye Nikodeme. Ye azalaki mpe mutu monene ya Bayuda. Mokolo moko aye kotala Yesu na butu, alobi na ye, Moteyi, toyebi, toyebi te Nzambe, Nzambe, Nzambe atindi yo mpo na koteya bato, mpo na koteya bato. Pamba te mutu moko te akoki kosala makamwisi ndenge yo ozali kosala, soki Nzambe azali na ye te. Yesu azongiseli ye, Nazali koloba na yo ya solo, soki mutu abotami mbala ya mibale te akoki komona bokonzi ya Nzambe te. Nikodeme atuni ye, Ndenge nini mutu akoki kobotama mbala ya mibale soki akomi akomi mobange? Azonga lisusu na libumu ya mama na ye mpo na kobotama mbala ya mibale? Yesu alobi na ye, Nazali koloba na yo ya solo, Bobele oyo abotami na mayi mpe na Molimo nde mutu akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Oyo abotami na mutu azali mutu, oyo abotami na Molimo azali molimo. Kokamwa te, kokamwa te, kokamwa te mpo nalobi na yo, bosengeli kobotama mbala ya mibale. Alléluia, peuple de Dieu. Awa lelo tokolobela concernant tokolobela concernant lisolo ya ya Nkolo Yesu na Nikodeme. Liloba ya Nzambe elobi na biso nini? Liloba ya Nzambe elobi na biso mutu moko azalaki na kati ya ba ya ba ya Bafarize nkombo na ye Nikodeme. Na kati ya Bafarize ezalaki na mutu moko Moto yango nkombo na ye ezalaki Nikodeme. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ye azalaki mpe motu monene ya Bayuda. Ba motu yango azalaki motu monene na kati ya Bayuda, na milie ya Bayuda azalaki motu monene mpo azalaki motu moko azalaki mpena respecte epai na Bayuda. Mpe liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe ezokoloba na biso Mokolo, mokolo moko aye kotala Yesu na butu, alobi na ye. Mokolo moko, moto yango, moto yango Nikodeme ye pena ayaki kotala Nkolo Yesu Masiya na butu. Pe alobaki na Nkolo Yesu Masiya nini? Alobaki na ye ete, Moteyi, toyebi ete Nzambe atindi yo mpo na koteya bato. Alobaki nini? To, alobaki ete, Moteyi, toyebi ete Nzambe moto atindi yo. Biso nyonso toyebi yango ete Nzambe atindi yo mpona koya koteya bato. Koteya bato nini? Maloba ya Nzambe. Pamba te mutu moko te akoki kosala makamwisi ndenge yo ozali kosala, soki Nzambe azali na ye te. Nikodeme ye alobaki pene epai na Nkolo, alobaki ete, Pamba te mutu moko te akoki kosala makamwisi oyo oyo yo ozali kosala, soki Nzambe azali kati na mutu yango te. Soki Nzambe aza kati na mutu yango te, c'est-à-dire mutu moko te akosala makamwisi oyo ozali kosala. Yesu azongiseli ye, na, nazali koloba na yo ya solo, soki mutu abotami mbala ya mibale te, akoki komona bokonzi ya Nzambe te. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu Masiya alobaki na Nikodeme ete, nazali koloba na yo ya solo, Soki mutu abotami mbala ya mibale te, mutu wana akoki komona bokonzi ya Nzambe te. Nikodeme atuni ye, Ndenge nini mutu akoki kobotama mbala ya mibale soki akoki soki akomi mobange azonga lisusu na libumu ya mama na ye? Nikodeme atunaki Nkolo Yesu Masiya ete, Ndenge nini moto akoki kobotama lisusu mbala ya mibale? Eske azonga lisusu na libumu ya mama na ye mpona azonga lisusu na libumu ya mama na ye etanke moto yango sakomi eza mobange? Sikoyo moto yango azonga lisusu na libumu ya mama na ye abotama lisusu mbala ya mibale? Ndenge nini akoki kobotama mbala ya mibale? Mpo mpo abotama mbala ya mibale. Yesu alobi na ye, Nazali koloba na yo ya solo, bobele oyo abotami na mayi mpe na Molimo nde mutu akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Nkolo Yesu Masiya alobaki na Nikodeme ete, Nalobi na yo ya solo, bobele moto oyo abotami na mai mpe na Molimo, ye nde akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Oyo abotami na, na mutu azali mutu, oyo abotami na Molimo azali molimo. Nkolo Yesu Masiya alobaki na Nikodeme ete, Oyo abotami na mutu azali mutu, kasi oyo abotami na Molimo azali molimo. Kokamwa te mpo nalobi na yo, bosengeli kobotama mbala ya mibale. Nkolo Yesu Masiya alobaki na Nikodeme ete, Kokamwa te ndenge nalobi na yo ke bosengeli kobotama mbala ya mibale. Kokamwa na, kokamwa na, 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 na maloba oyo te. Ndenge nalobi na yo ete bosengeli bobotama mbala ya mibale, kokamwa te. Alleluia, peuple de Dieu. Oyo ezalaki Nkolo Yesu, oyo ezalaki Nkolo Yesu Masiya na Nikodeme. Nikodeme ye pena ayaki epai na Nkolo Yesu Masiya na butu mpona kosolola na Nkolo Yesu Masiya, mpona koyo, mpona kotuna Nkolo Yesu Masiya mituna mpe koyoka ye. Mpo Nikodeme ye mpena azalaki komona misala misala na, na, na Nkolo Yesu Kristu, azalaki komona misala oyo Nkolo Yesu Masiya azalaki kosala, azalaki komona na miso mpe azalaki koyoka. Na bongo Nikodeme amonaki ete occasion nini ngai nakoki kozwa mpona nakutana nakutana na Nkolo. Nikodeme alukaki Nikodeme alukaki akutana na Nkolo na butu te, Nikodeme alukaki akutana na Nkolo na moi te. Kasi liloba na Nzambe elobi ete Nikodeme ayaki kotala Nkolo Yesu Masiya na butu, ayaki kotala ye na butu. Ntango ayaki kotala ye na butu, ye azwaki mpena azwaki mpena nzela ya ko, ya ko, ya kotu, ya kotuna Nkolo Yesu Masiya mituna mpe ya koyoka ye. Liloba na Nzambe elobi ete Nikodeme azalaki mutu monene epai na Bayuda. Ye mpena azalaki mutu monene, azalaki mutu moko azalaki respecte na milieu ya Bayuda. Bayuda mingi bazalaki korespecte ye mpo ye azalaki molakisi, azalaki molakisi ya makambo ya Nzambe kuna na mboka ya Israele, azalaki molakisi Nikodeme. Ye nde moto atunaki epai na Nkolo Yesu Masiya. Ntango ye alobaki epai na Nkolo, ntango Nkolo Yesu Masiya, ntango ye alobaki na Nkolo Yesu Masiya ete, Moteyi, toyebi ete Nzambe moto atindi yo. Nzambe moto atindi yo mpo na koteya bato. Moto moko te akoki kosala makambo oyo yo ozali kosala soki Nzambe azali kati na ye te. Soki totali malamu, Nikodemi mpe alobaki malamu, alobaki likambo ya malamu. Mpo makambo oyo Nkolo Yesu Masiya azalaki kosala, Soki Nzambe azali kati na mutu, na mutu yango te, ezalaki, ezalaki, ezalaki mpasi mpo na mutu akoka kosala makambo wana. Me tomoni ete na Biblia, awa na Biblia ete misala na Nkolo Yesu Masiya, Nkolo Yesu Masiya azalaki kosekwisa bakufi. Bakufi bazalaki kosekwa. Bato oyo bamonaka te bazalaki komona, lokola to lokola baveugle, baveugle bazalaki komona, bababa bazalaki koloba, bakoka bazalaki kotambola, bato, bato, bato bakufa matoi bazalaki koyoka, bato na mbala bazalaki kopetolama. Eloko moko te ezalaki mpasi epai na ye, mpo ete makambo mingi pene ya makamwisi mingi, miracle mingi ezalaki kosalama na maboko na ye. na maboko ya Nkolo Yesu Masiya. Yango nde yango nde epusaki epusaki Nikodemi Nikodemi mpena akutana mpena na Nkolo fara fara basolola. Yango Nkolo ayebisaki ye ayebisaki ye ete ekoki e, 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 ekoki na bino bobotama mbala ya mibale. Yango liloba oyo elekelaki Nikodeme, peuple de Dieu. Elekelaki Nikodeme, Nikodeme alobaki ete kobotama mbala ya mibale, c'est-à-dire kobotama mbala ya mibale elingi koloba nini? Kobotama mbala ya mibale, mutu oyo oyo abotamaki deja pa ba parents na ye, pa tata na mama na ye abotamaki deja, mutu yango asili kokola. Akomi mokolo, toloba lokola akomi mokolo, abali, asali vie na ye, apres moto yango anuni kutu akomi mobange. Sikoyo moto ya lolenge wana abotama lisusu mbala ya mibale, azonga lisusu na libumu ya mama na ye mpo abotama lisusu mbala ya mibale. Nikodeme atunaki Nkolo Yesu Masiya ndenge wana. Apres Nkolo Yesu Masiya alobaki na ye ete, alobaki na ye nini? Na ntina na kobotama mbala ya mibale. Nkolo Yesu Masiya alobaki ete esengeli na bino bobotama mbala ya mibale. Kobotama mbala ya mibale ezali nini? Mutu oyo abotami na mai mpe na Molimo, ye nde akoki komona bokonzi ya Nzambe. Alleluia peuple de Dieu. Kobotama na mai, c'est-à-dire mutu oyo azwi batisimo. Ntango yo ozwi batisimo, yo okosala ve na Nzambe. Okosala ve na Nzambe, c'est-à-dire nganga Nzambe oyo, nganga Nzambe oyo, toloba lokola pasteur oyo akobatisa yo na mai. Liboso ye abatisa yo, eza na bamituna oyo ye akotuna yo. Ye akotuna yo ete ondimi, ondimi Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola Mokonzi mpe Mobikisi na yo. Soki yo olobi na ndimi, wana nde, wana nde mosali na Nzambe akozwa yo mutu adindisi yo na mai. C'est-à-dire cérémonie ya kodindisa na mai ezali lokola ntango yo odindi na mai, eza lokola okufi, okufi na Nkolo Yesu Masiya. Ntango, ntango akobimisa yo na mai, c'est-à-dire elakisi osekwi na Nkolo Yesu Masiya. Cérémonie yango eza ndenge wana. Cérémonie ya batemi, mpo bato, mpo bandeko na biso mingi bayebaka mpenza cérémonie ya batemi te. Mpe bandeko na biso mingi oyo basilaki kozwa babatemi, ntango mosusu bazwaki babatemi na Afrike, bazwaki babatemi na bamboka ebele ebele, me babatemi wana telema bayebaki ntina na yango te. Lelo oyo bazongi, bazongi mpena, bazongi mpena automatiki, bakomi, bazongi mpena lokola bazongi bapakano. Bandeko wana bazalaki lokola bazalaki bandimi, bazalaki kotambola na mibeko ya Nzambe mpo bazwaki bateme. Me telema basipikaki bango ntina na bateme yango te. Bandimi wana lelo, bandeko wana lelo bazongi, bazongi lokola bapakano, bakomi lokola bapakano. Bakoma kosala bamakambo oyo, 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 oyo ye akoki kosala te. Bango mpe bakoma kosala na bango bamakambo wana mpo bayebaki mpenza ntina ya batemi te. Yango wana batemi bapesa yango epai ya moto nyonso te. Moto oyo azopesa batemi, moto oyo oyo asali ve na Nzambe, moto oyo andimi Nzambe na motema na ye mobimba, moto wana nde moto bakoki kopesa batemi. Alleluia peuple de Dieu. Kozwa batemi ezali ete kokufa na Nkolo Yesu mpe kosekwa na Nkolo Yesu. Signification ya batemi nde yango wana. Okufi na Nkolo Yesu, ntango yo okoti na mai, elakisi lokola ke okufi deja. Ntango mosali na Nzambe akobimisa yo na mai, elakisi ke yo osekwi na Nkolo Yesu. Ntango yo osekwi na Nkolo Yesu, ekoki na yo sikoyo yo obanda kotambola sikoyo na baprincipe ya Nzambe, obanda kotosa mibeko ya Nzambe. Wana yo obandi kotosa mibeko na Nzambe, Nkolo Yesu Masiya pena oyo yo osili kondima na motema na yo, ye pena akoya, akoya pe ye akoya kobatisa yo na mai te, ye pena akoya kobatisa yo na Molimo. Ndenge kaka esilaki koloba Jean Baptiste. Jean Baptiste oyo Jean Baptiste oyo atindamaki epai na Nzambe, biso nyonso toyebi ye malamu, grand, le grand prophète Jean Baptiste, avant Nkolo Yesu Masiya aya, oyo ayaki oyo atindamaki epai na Nzambe. Jean Baptiste alobaki nini? Oyo oyo azali oyo oyo akoya oyo akoya na nsima na ngai aleki ngai na nguya, ezala kutu singa ya sandali na ye nakoka kofungola yango te. Azalaki liboso na ngai, me akoya akoya nsima na ngai, akoya nsima na ngai, ya singa sandali na kofungola yango te. Jean Baptiste asakolaki mpo na nani? Jean Baptiste asakolaki mpo na Nkolo Yesu Masiya. Jean Baptiste asakolaki mpo na Seigneur Jésus Christ, asakolaki mpo na ye. C'est-à-dire Nkolo Yesu Masiya ye nde mtu azali kobatisa na molimo. Jean Baptiste abatisaki bato na mayi, mais Nkolo Yesu Masiya nde ye azali kobatisa na molimo. C'est-à-dire nganga Nzambe akobatisa yo na mayi. Sima ya kobatisama na mayi, ntango yo ondimi Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, ntango yo oyambi ye na motema na yo, sima na yango ye nde akoya kobatisa yo na molimo. Alleluia peuple de Dieu. Yango tozali koexplike bana na Nzambe nyonso ndenge Nkolo asilaki koloba kati na makomi awa. Liloba ya Nzambe ezali polele. Alobi nini? Alobi ete nazali koloba na, na, na yo ya solo, soki mutu abotami mbala ya mibale te, akoki, ko, akoki ko, komona bokonzi ya Nzambe te. Soki moto abotami mbala ya mibale te, akoki komona bokonzi ya Nzambe te. C'est-à-dire ezala kutu tozo ezala kutu tozali kokende na biso ba eglise, tozokende ba eglise, tozokende kosambela Nzambe, Nzambe tozali kosambela, mais soki tobotami mbala ya mibale te, ndenge ndenge Nkolo asilaki koloba epai na Nikodemi, elakisi lobaki bokonzi ya Nzambe tokomona yango te. Tokomona bokonzi ya Nzambe te. Eya kutu tozopesa na biso badimi mpona kocontribue mpona misala na Nzambe, ozopesa dimi, ozopesa ba action de grâce, ozokosala nyonso. Eya kutu bato bamoni oke yo oteyaka malamu, oyebi koteya, bazokolekisa na liboso mpona kopesa liloba na Nzambe, ezali gloire à Dieu mpona lokumu ya Nzambe. Mais yebaka yango ke soki obotami mbala ya mibale te na bokonzi ya Nzambe, na bokonzi ya Nzambe, okomona bokonzi ya Nzambe te mpe okokota te na bokonzi ya Nzambe. Mpo oyo ezali maloba ya Nzambe oyo Nkolo alobaki epai na Nikodeme. Soki Nkolo Yesu Masiya alobaki epai na Nikodeme boye, mpo Nkolo Yesu Masiya ye moko mpenza oyo ayebi mitema ya bato mpe oyo ayebi bato malamu koleka biso, seke, seke Nkolo amonaki mpenza ke esengeli ndenge asalaki kaka koloba pa, pa Nikodeme ke esengeli na bino bobotama mbala ya mibale. Alleluia peuple de Dieu. Kobotama mbala ya mibale eza lokola ke ezali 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 na ezali lokola ke yo nde oyo obotami mbala ya mibale, ondima ondima Nkolo na motema na yo mobimba, ondima ye lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, ondima ye mpe oyamba ye. Wana nde bazobenga yango nde kobotama mbala ya mibale. Wana yo obotami mbala ya mibale, moto oyo yo osili kondima ye nde aya kobatisa yo, ye nde aya kobatisa yo na, na mbotama nde ya molimo. Yo okobotama na molimo. C'est-à-dire Nkolo alobaki nini awa na mokanda na na mokanda na Biblia oyo tozali kotanga? Yesu alobi na ye, nazali koloba na yo ya solo, bobele oyo abotami na mai mpe na Molimo nde mutu akoki kokota na na bokonzi ya Nzambe. Nkolo Yesu Masiya alobaki nini? Alobi na Nikodeme ete, nalobi na yo ya solo Nikodeme, bobele mutu oyo abotami na mai mpe na Molimo, ye nde akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Soki obotami na mai te, obotami mpe na Molimo te, c'est-à-dire soki ozwi batismu te na bokonzi ya Nzambe, okokota na bokonzi ya Nzambe te, mpo ezala yo mpasi mpo okota na bokonzi ya Nzambe. Mpo devoir wana, devoir, devoir oyo ekoki na biso tosala yango ntango nanu tozali awa na mokili, ntango nanu tozali awa na se, ntango nanu tozali nanu vivant, yango ntango ya kosala devoir wana. Na nsima ya, na nsima ya, na, na nsima ya kozongisa souffle de vie epai na Nzambe, soki moto asili kokufa, devoir wana ekokomela moto trop tard, mokosala yango ekozala lisusu te. Yango wana Nkolo alobaki ete Mutu oyo akokota, mutu oyo akoki kokota na bokonzi ya Nzambe, mutu oyo abotami na mai mpe na Molimo, ye nde akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Alléluia, peuple de Dieu. Soki obotami na mai mpe na Molimo, okoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Mais soki obotami na mai te, ozwa batismu te, batismu ya mai ozwa yango te, batismu mpe ya Molimo Mosantu ozwa yango mpe te, c'est-à-dire na bokonzi ya Nzambe okokota te. Oyo nyonso tozali kosala na se na moi awa ezali pamba. Ezala kutu yo oteyaka na yo, bazobenga yo ntango mosusu, bazobengaka yo prophète, bazokobengaka yo soki o pasteur, bazokobengaka yo soki o révérend, bazobengaka yo soki o na bakombo nini oyo tokoma, bakombo nini oyo tokoma koyoka na se na moi, bakombo nyonso wana bazobenga kuna, bakombo nyonso wana, soki obotama mbala ya mibale te, yeba yango ke ndeko na ngai, na bokonzi ya Nzambe okokota te. Oyo nyonso wana ozali kosala ezali pamba. Eza kutu opesaka na yo badîmes, opesaka baaction de grâce, okomaka moto ya liboso na église, eza malamu nyonso wana, okombolaka église, oyembelaka Nzambe na chorale, ozali papa diacre, ozali papa ancien, nyonso wana. Mais eloko ya motuya tozali kolobela na pokwa na lelo ezali kobotama mbala ya mibale, mpo liloba oyo pene euti pena epai na ye moko Nkolo Yesu Masiya. Nkolo Yesu Masiya oyo amemelaki biso sango malamu, Nkolo Yesu Masiya oyo mpe ayela biso kondima awa na se na moi, mpo liloba na Nzambe ezoba na biso ete ye azali Jésus Christ est le chef et Jésus-Christ est le chef consommateur de notre foi. Moto ayela biso kondima awa na se na moi ezali ye Nkolo Yesu Masiya oyo ayela biso kondima. Kondima, kondima nani? Kondima Nzambe. Ye nde moto alobi liloba oyo ekoki na biso tobotama mbala nini? Ya mibale. Kobotama mbala ya mibale, c'est-à-dire bizaleli na biso oyo toza nango, oyo ya mbotama ya kala, c'est-à-dire soki tobotami mbotama ya sika, tokozwa bizaleli ya sika oyo euti epai na Nzambe. Tokokoma bato oyo tokokoma bikelamu ya sika, bikelamu ya sika, bikelamu oyo ekanisaka makambo ya Nzambe, bikelamu oyo elingaka makambo ya Nzambe, bikelamu oyo elingaka Nzambe, bikelamu oyo etambolaka na baprincipe ya Nzambe, bikelamu oyo ezali kolongwa na mabe, ezokokende na malamu, bikelamu oyo elingaka Nzambe. Alleluya, peuple de Dieu. Mpo liloba na Nzambe ezali koloba na biso ete, liloba na Nzambe ezoloba na biso ete kosala kolinga bizaleli oyo ya mobulu to kolinga bizaleli oyo ya masumu eza koboya Nzambe. Soki mutu alingaka mingi bizaleli ya mobulu, mutu alingaka mingi kosala masumu, mutu wana pena kati na ye pena bolingo ya Nzambe eza kati na ye te, mpo Nzambe na biso tosambelaka ye se akabwana déjà na masumu. Nzambe bazalaka baninga, Nzambe aza moninga ya masumu te. Liloba na Nzambe elobi na biso ete Nkolo Yesu Masiya, ntango azalaki awa na se na moi, liloba na Nzambe elobi ete Nkolo Yesu Masiya atikalaki kosala lisumu te, asala lisumu te. Ye oyo azalaki mwana na Nzambe, ye oyo azalaki lokola azalaki représentant ya Nzambe awa na se na moi, ye nde azalaki koreprésenter Nzambe, mpo misala oyo azalaki kosala, ndenge kaka Nikodeme asilaki koloba na biso awa, soki Nzambe azali kati na yo te, misala wana moyo osala yango ezali te. C'est-à-dire Nkolo Yesu Masiya azalaki représentant ya Nzambe awa na se na moi, azalaki koreprésenter Nzambe epai na bato. Alleluya, peuple de Dieu. Ye moko mwana na Nzambe atika asala lisumu moko te awa na se na moi. Yango nazotalisa bandeko mingi, bandeko mingi, bandeko na biso mingi toza na se na moi awa, surtout bandeko mingi bazali kokende baéglise, bazali kosambela Nzambe. Mais sikoyo soki otali comportement ya mutu wana akendaka église to mutu wana asambelaka, comportement na ye na mutu asambelaka na mutu asambelaka te, na ye mutu azosambela, différence kutu eza kutu te, baza na différence te. Nzoka kutu liloba na Nzambe elobaki na biso ete différence faut ezala entre bato basambelaka na bato basambelaka te. Différence faut ezala na mentalité ya kovivre, ezala na bizaleli, lolenge ya kozalila. Différence faut ezala, faut bamona mineke teke yo okendaka église, ye akendaka église te. Mais lelo sikoyo différence oyo eza susu te na bato oyo bazokende kosambela Nzambe na bato na bato na bato bakendaka kosambela Nzambe te. Lelo différence eza susu te. Yango Nkolo Yesu Masiya alobaki ete e, esengeli na bino fo bobotama mbala ya mibale. Alleluya, peuple de Dieu. Kobotama mbala ya mibale, c'est-à-dire ntango yo obotami mbala ya mibale, ondima ondima mutu oyo Nzambe atindelaki yo na motema na yo mobimba, ondima ye lokola mokonzi na yo mpe mobikisi na yo. Wana yo ndimi ye, oyo etikali wana ye moko Nkolo oyo osili kondima, ye moko Nkolo nde akokokisa wana oyo etikali. Ntango yo kondima ye, ye moko Nkolo akoya mpona kopesa yo lokola batismu ya molimo, ndenge asilaki kaka koloba na Nikodemi awa. Alobaki ete: "Nikodemi, esengeli na bino bobotama mbala ya mibale. Kokamwa te, kokamwa te ndenge nalobi na yo, mpo te mutu oyo abotami na mutu azali nani? Azali mutu. Oyo abotami na molimo azali nani? Azali molimo. Nikodemi, kokamwa te ndenge nalobi na yo boye. Esengeli na bino bosala nini? Bobotama mbala ya mibale. Bizaleli oyo ya kala elongwa, bizaleli oyo ya sika eya. Bizaleli ya sika, c'est-à-dire bizaleli ya kolinga makambo ya Nzambe, bizaleli ya kotambola na mibeko ya Nzambe, bizaleli ya kotosa Nzambe, bizaleli ya koboya masumu, bizaleli ya koboya masumu. Ozoboya masumu, ozokima masumu. Bizaleli wana nde bazobenga yango bizaleli ya sika, bizaleli ya bolingo, bizaleli ya kolimbisa, bizaleli ya kozala na bondeko na bato. Wana nde bizaleli ya sika. Mutu azwa bizaleli ya sika, mutu abotama mbotama ya sika, mutu abotama mbotama ya Nzambe. Alleluya, peuple de Dieu. Yango wana nde bazobenga nde bizaleli ya sika, kobotama mbotama ya Nzambe. Mais eza na bato mingi na se na moi, bato oyo malgré basali ya Nzambe basala part na bango, basali ya Nzambe bapesa bango babateme, bazwa babatismu, eza kuti bazwa babatismu wana, mais différence différent ezali te na bato basambelaka na bango. Na bango bazosambela na bato basambelaka te, baza na différence moko te. Etamboli na bango eza pene ya mobulu makasi, eza ya mobulu makasi. Etambulili ezopesa, etambulili ya bato bazosambela ezokopesa Nzambe mawa, to bizaleli na bango ezopesa Nzambe mawa. Kolinga masumu, ndeko na ngai, eza koboya Nzambe. Ntango mosusu yo oyebaka yango te. Yango ngai, ndeko na yo, ndenge Nzambe apesi ngai occasion oyo nayebisa yo mpo oyeba: kolinga masumu, kolinga masumu to kosala masumu eza koboya Nzambe. Mutu oyo alingaka Nzambe te, mutu oyo alingaka Nzambe te, mutu wana azalaka condamné na masumu. Mutu wana azalaka na frontière te ya kosala makambo nyonso oyo alingi. Mais soki yo ozali mwana na Nzambe, soki yo ozali mosali na Nzambe, fo talaka makambo oyo ebongi na yo mpona kosalaka. Okoki kosalaka makambo nyonso te. Alleluya, peuple de Dieu. Bandeko na ngai, tomikosana te. Tolinga, to, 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 tolinga, tolinga Nzambe na bomoi na biso. Tobanga Nzambe, totambola na kobanga Nzambe, mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete kobanga Nzambe nde yango nde ezali ebandeli ya kozwa mayele. Ezali kaka nde bazoba mutu nde baboyaka koyoka mateya, c'est-à-dire makambo ya boye epai ya zoba ekobima lokola makambo ya boye epai ya zoba ebimaka lokola folie, mpo akocomprendre te makambo oyo nazokoloba. Mais mutu aza ya mayele, mutu wana ayokaka mpe ayokaka mpe alukaka ayeba eske mutu oyo azali koloba nini, posa ya Nzambe ezali nini epai na biso. C'est ça wana bazobengaka ye mutu ya mayele, bazobengaka ye mutu oyo abangaka Nzambe. Ndenge Nkolo asili koloba, kobanga Nzambe eza ebandeli ya mayele, eza ebandeli ya kosala nini? Eza ebandeli ya kozwa mayele. Alleluya, peuple de Dieu. Bandeko na ngai, tobanga Nzambe, tobanga Nzambe, po te liloba na Nzambe elobi na biso ete soki totali na mokanda na, soki tozali kocontinuer na mokanda na Jean, na mokanda na Jean 3, Jean 3 kaka oyo tozali, tokei na 18 awa, bazokoloba na biso nini? Liloba na Nzambe elobi na biso ete mutu oyo andimeli Mwana azwaka etumbu te. Kasi oyo andimeli Mwana te asi azwi etumbu, pamba te aboyi kondimela Mwana se moko ya Nzambe. Alleluia peuple de Dieu. Mutu oyo andimeli mwana ya Nzambe, mwana ya Nzambe ezali Nkolo Yesu Masiya. Mutu oyo andimeli mwana ya Nzambe, mutu wana azwaka etumbu te. Mutu wana azwaka etumbu te, mutu wana alongwe na etumbu ya Nzambe. Kasi mutu oyo aboyi kondimela mwana ya Nzambe, mutu wana az, azwi deja etumbu na ye. Mpo ye aboyi kondima mwana se moko ya Nzambe. Alleluia peuple de Dieu. Liloba ya Nzambe elobi na biso ete soki to, soki, soki to, toboyi kondima toboyi kondima Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na biso, soki toboyi kondima ye, toyeba yango ke etumbu ya Nzambe eza nanu likolo na biso, etumbu ya Nzambe nanu elongwe te. Eya kutu yo, eya kutu lelo, eya kutu ozolia, ozomela, ozosakana, ozosala nyonso yo olingi awa na mokili. Eya kutu yo nde moto ozokonza mokili. Yeba yango etumbu ya Nzambe eza likolo na yo. Etumbu ya Nzambe ezokolongwa kaka epai na mutu soki ondimeli ye lokola mokonzi mpe mobikisi. Wana nde Nzambe alongoli etumbu wana. Alleluia peuple de Dieu. Yango ngai ndeko na bino nazo kolendisa bino, nazo koexhorte bino na sango malamu oyo. Tokima pena, tokima pena kanda na Nzambe. Tokima pena etumbu ya Nzambe. Etumbu ya Nzambe tokima yango. Eya, eya kati na biso te. Po te mokolo na suka pena biso, mokolo na suka pena biso tokoka kobika. Mokolo na suka pena biso tokoka kozwa bomoi na seko oyo Nzambe Tata abongisela biso. Po soki to, po soki makambo oyo nazali koloba soki to, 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 to respecte yango te, soki tondimi Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi te, soki toyambi ye te na bomoi na biso, etumbu ya Nzambe eza nano kati na biso. Etumbu ya Nzambe eza nano kati na biso. Na condamnation ya Nzambe, okokima yango ndenge nini? Tala kutu condamnation ya mokili awa ndenge ezalaka. Soki liwa ke soki ndeti ke otandi ko o l'etat lokola ba l'etat ba l'etat na biso ya mokili oyo soki l'etat a condamner mutu lokola ke mutu wana faut abeta 10 ans to 20 ans ya prison. Tala ndenge ezalaka. Bongo soki na condamnation ya Nzambe ekozala ndenge nini? Alléluia peuple de Dieu. Yango Nzambe apambola biso nyonso mpona ba exhortation na biso oyo mpona poko na lelo. Mpona lelo tosilisi.